Waouh! Voilà. La grande oméga est là. Elle est là. Devant vous, mes décos d'amour, ma famille d'amour. Yabino la grande oméga, déco d'amour, liboso na bino. Aïe. Aïe. Aïe, komika. Bah. Na balanje la grande oméga TV. Bandeko d'amour, ya la grande oméga, famille d'amour. Naka komika ba juste. Na bandako na bino. Na ba etando eke na bino. Na ba portable na bino. Na ba tablette na bino. Ba ordinateur na bino. Po botala kangai po naza artiste na bino. Na ndeko d'amour na bino. Bino po boza bandeko d'amour na ngai. Yango naka komika ba epai na bino. Nulle part ailleurs que chez la grande oméga TV. Voilà. Na yango la grande oméga soki aza na pema azanga akumisa nzambe te biso nyonso bandeko la grande oméga TV tobosana na nzambe te soki aprete biso yesu souffle de vie yofeli yango nani azali na nkembo lokola yo nani azali na nguya lokola yo azali te yawe bobele yo kaka yo azali pete akozala te pe bobele yo papa komama yawe bobele yo yawe bobele yo bobele yo yawe bobele yo bobele yo yawe bobele yo bobele yo yawe bobele yo. Voilà. Bobele mosusu aza te libanda na ekufa kati na ebomoi kitoko tolanda yesu biso baoyo soki mpona nzambe te obakisa yesu aza bien yesu aza bien yaya na ngai yesu aza bien yesu aza bien. Voilà. Na yambo na pesi mbote na basali na nzambe nyonso ya solo nalobi bien mama bergère mama del bilao du peuple la grande oméga sambelaka na église Dieu vivant mosali na nzambe ya solo au fait odon kulenga na Irlande mama Sylvie Mapata mama CDG pasteur Raoul Matadi Abraham pasteur Chene Kibala mama Mireille Changala basali na nzambe ya solo onga na ebi baza na bango ebele me onga na ebi bango wana nanu me bamosusu nayebi bakombo na bango te nayebi bango pe te yango nalobi te na ndenge mabe te ntango so omonake paster na bino na koti na kati te aza pe ya bien. Voilà. Na pesi mbote na esta mwipa esti tendance lumière baboya biso te Rit Boboto bambote ebele bipa ozali na mboka na Shalom bambote ebele Priscille Bosiwa Ilonda na kin bambote ebele na libota na o. Voilà. Na pesi na souhaité ba joyeux anniversaire na bakoko na nga wana peze kozanga te na omema lisumu ti joyeux anniversaire na Hermeline Lokota mwana ya Melissa Mopasa na Héritier Lokota koko na ngai na États-Unis na Bongrel yoka kombo Bongrel okolingo
okosola. Koko na ngai leki ya Hermeline Lokota babotama mpe mwa moko. Ba joyeux anniversaire na yo. Adassa mwana ya Orly Kibala. Ma fille Orly Kibala. Koko nanga Adassa ba joyeux anniversaire. Baze belé. Moi de mes aussi la te azanga aussi sa bino nyonso. Na moi de mes famille Kibala ba bénédiction ekwe lokola na mbula. Ba joyeux anniversaire na bino. Et respect et joyeux anniversaire na Yadimi Fulumeya. Mobali ya grande sœur ya Omega Claudine Kibala. Mobali na ye Yadimi Fulumeya. Ba joyeux anniversaire ya Lubutuku ya mbote Yadimi place ange kele na Kinshasa. Vraiment nzambe ya Zulu kuvanda tinge. Lubutuku ya mbote na part ya Emily Kibala Omega V. Omega V. Ngeza Emily Omega V. Ya lubutuku ya mbote nzambi kele na contrôle. Nzambi upesa nge yina ngeke na yo funu. Emily meku souhaitenge ba lubutuku ya mbote. Makambo mbote kuvanda nange usalama nange na famille nange na libota nange. Voilà, Yadimi Fulumeya. Papa ya bana ebele, koko ya bakoko ebele. Voilà. Na pesi mbote bandeko boko kangaya. Na pesi mbote na association des femmes comédiennes de la diaspora capable même morale. Bipai wapi la grande Omega aza fondée, aza présidente. Na pesi mbote na bino nyonso. Vice-présidente Fifi Misi Yolo. Bambote bele Mama Zou a vice. Bambote bele. Mama Luketu Mameyenga. Mère Aboupe Anka Machi. Mama Gode Flora bambote bele. Benito kwa batopologie. Mamundi autrement dit Mundibuski. Zena la guerrière Kati bambote bele. Elbrine ya munene. Iget Eokola. Yadu Domaze. Super Anita Lelo bambote bele na bino nyonso. Emilia Maemba Manoi. Bambote bele na yo. Yo yebi. Bambote bele na bino nyonso. Voilà. La grande Omega aye liboso na bino bande kobetela bino lisolo oyo. Franchement, personnellement, nga moko na linga na beta te. Na beti yango parce que ndeko insistaki, abenga nga lobi. A insisté, la grande Omega beta kaka beta. Beta nga bi. Masolo mosusu eza ko beta te. Eza nango ya buzoba te mais eza ba banalité, ba futilité. Ba discussion mosusu to sala bande ko futo evita rango. Au moins ata mosusu bovandi fu pe ko sambela mingi. Bovandi bozana bino bi au moins na diable kaka. Lokola zalaka tout autour adaya fuli bino ka mpepe. Ka ko fula bino mpepe le bala mo discussion e bande zanga mutona makolo. Be incompréhension ekoti ko swa na ko bonde bimi. Bovanda kande esi botali to swa na ka pona likampo ezanga mutona makolo. Il faut éviter ça. Il faut mona musika. Ceux qui ne connaissent pas les solo mususu monde qui zanga mutona makolo. Oyo ko benda bino na ba discussion inutile. Pourquoi ko tchali to ko yoka pourquoi ko discuter? Oko tika na hote. O éviter na yo esa ne. Essaye le côté. Boli bisanga pona maneta mu na olata mikolo misu. Mais na olongola ngoka bande pona ngai. Esa la nini? Il faut que vous discuter. Non, au côté aye pour tailler alobi tiki na yo. Ete mo ka soni. Mais e obola no bandi ko discuter do diable à côté libino satan côté la bango ba bunda na likambo za mutu na makolo.
Na beta mo parce que ndeko supplier nga penza ke na beta mo kaka. Même si na bilikamba boye pe ko beta mo pe bonga ko zo beta bato zo benga bozo solola. Mais on a beta nga mo na zo beta mo na zo mi pesa la réponse. Nzo ando ko mo atam susu bat na bandako baza na réponse mususu o esengeli mais nga na pesa pe mususu. Tellement aye alobaki mingi azolanda ndeko zolanda. Yango na bika ke na beta. Eza na monde normal mais pour na moni ke eza le solo moko penza eza penza poite eza kiloté. Voilà. Ndeko ba sali discussion na semek na belle-sœur na likolo ya nini ya couleur mwindu na couleur ya pembe. Mwasi ya mwindu na mwasi ya pembe. Botala niveau. Mwasi ya mwindu aza ténèbre. Mwasi ya pembe aza lumière. Basa ya mwindu baza bilongi mabe bazala kitoko te basa ya pembe nde bazala kitoko. Est-ce que ça solo? Est-ce que ndoko wana penza lobi ya solo? Nga na lobi ka kosi lokuta. Ndeko ti ozoloba ndenge wana basi ya mwindu baza bilongi mabe bazala kitoko te. Soki ya mwindu bazala kitoko te mbe mibali babalaka basi ya pembe ti. Oyebi te keza mibali mosusu balingaka basi ya mwindu. Alingi pete mwasi na chachoko. Alingi te. Neti nga nalinga mobali na nga shili manene. Nalinga kika na mwindu wana. So na moni mikolo na mafuta zo pakolo zo te sembe papa. Nga nalinga kinde mobali ya mwindu. Nalinga na mobali ya pembe te. Nazwaki na mobali ya pembe te po ni mafuta mo te zo telisa yo. Aya zo telisa bi papa zo telisa yo. Omona la tiki. Nalinga ki na couleur wana mwindu wana. Ya linga pe na te okaka na zana mo. Malgré bakami lisusu pona poto lisusu na maya na mwa malili ya poto hiver maya moto. Ninga nalinga ki kaka na couleur wana. Ndenge pe mibali bazali soka lingi mwasi na mwindu kaka ndenge wana. Bomona basa mwindu ya kitoko tali mwasi otali kona so tali place ofingi ezate. Ndeko mwasi esko omona Thérèse Kibala. Omona Micheline Kibala, Orly Kibala, ma fille. Omona bango basa mwindu baboya choko. Omona Noela Kibala. Basa mwindu baboya choko bingambe basi. Yoki no bagi mwasa mwindu na mwasa pembe ya solo penza. Est-ce que wana vraiment za discussion boko sala? Nano teme yo mona basa pembe te. Mwasi muso omona tala botika ba discussion oyo eza kitoko te bandeko. Na longola na lunette ça longola lunette na supporter kaka lumière. Basi mususu ya pembe okotala obi okomisi nzambe. Obi Dieu merci osala ki pembe. Opela so azala ki mwindu mikwabi. Eloko te. Pembe nde bomba e. Omona ya na kitene ma grande sœur chérie. Ye miliki mpiam. Mandoye. Yo kendo minimize basa mwindu. Ndeko. Mwasa pembe mususu tali penza. Tala ina tongo ekalamuki na tongo sans maquillage. Osepela na ete. Dobika nzambe merci sala kopesa ki ete. Oso sala ki mwindu. Makamsu ingeza. Tamsu mbali pe balinga linga ete bolimbisi. Non répondre kaka na ndeko apesinga sujet oyo. Aza pembe me akobima te sans maquillage. Akolunga ati chateau rouge te sans maquillage. Otene longi mingi fezali mikate ezali. Mwini penza ilongo bike pembe. Oko ipse peke ndeko. Ifo kumisa nzambe ndenge akela o pembe. Oko pusa na pe na fopo ipse ke ndeko ifo kumisa nzambe ndenge akela o pembe. Poso ozalaki mwindu dega.
Bino minimiser basi ya mwindo ndeko sozo landanga. Omona mama bergère na biso mama Del Bilao. Mwasi ya mwindo. Aboya choko. Lelo chilobi. Botika ba aventure ko? Botika ba aventure. Kozala pembe eza lumière te, kozala mwindo eza ténèbre te. Soki nzamba yebaki mwindo eza ténèbre alinga sala biso bato mwindo te. Balinga sala ka ba mindele. Tala niveau biso tokenda. Tala mentalité na biso. Kitoko te. Ngeli nzamba alinga sala ba moindo te. Wani ko raisonner wa bana mike. Ko raisonner do ba mentalité moko terre à terre, ba raisonnement moko terre à terre. Yo kanske mutso azalaki mwindo. Bato mususu bazala na za mwindo. Fresh rekandi na tangelo bakombo wana. Opusana te. Mutu mususu azalaki mwindo soka tena echo. So azalaki mwindo azalaki toko. Ela kocha choko akoma soki toko lisusu. Po tenti wana esala esu bien. Mwasa mabe yebana. So azalaki mwindo azalaki mabe. Oche te. Et on l'a dit faux chéri. Boli misanga. Muta mabe azate. Ya kitoko bazate biso to andeni moko. Na on répondre kaka juste na ndeko abenga nga apesa nga sujet oyo. Yango ebundisi bango sonisi bango na ndako. Mutu so azana ye mwindo. Kitoko. Soki atie soutien. Claire wana so se pese su kitoko. Eko changer eloko te. Eko mse kitoko te. Ozalaki mwindo. Ozalaki mabe, otie teinture, okomi kitoko non. So ozalaki mwindo ozalaki mabe, otia pe teinture ozalaka mabe, malgré la couleur ayo changer. Mais ozalaki elongi mabe, ponga na yebi déjà basi mususu elongi mabe ya bongo ya mwindo eratie choko. Azali peka elongi mabe, malgré teinture changer, mais c'est pas dit que le couleur za mwindo atie choko akomi kitoko. Non. Eza ndenge moko pena basi apembe mususu. Nzamba sala ye grâce, ngaba grâce, ya pembe ya kitoko bazali. Otali pobike oui, mwasi kitoko. Ya pembe bazali. Mais ya pembe pe ya kitoko otali pe. Otali bia nzambe merci ndemo kutia ye pembe. Oh, so azalaki mwindo. Eloko te, jelu. Abetaka atolo. Ngala kando minga na lungwa awa na ndako na nga ti château rouge sans maquillage. Bandeko ngana zala ata mususu na lungwe awa na ndako na nga ti na château rouge sans maquillage. Mutu mususu penza ya pembe pe akokende te ka bimi donc lungwa ati na château rouge sans maquillage. Bolongola ba makambo wana bozana ngona mutuke mwasi ya pembe nde lumière mwasi ya kitoko. Non. Kandenge na lobi soki ezalaki bombele nzamba linga sala biso ba indo te. Ba mwindo te linga sala ka ba mindele. Po ayebi ke soki na sali bato mwindo kuna ténèbre. Malamu na sala na ka ba mindele na ba mindele pona lumière. Totika ba mentalité oyo eza kitoko te bandeko na ngai. Ndeko kozala no pe na raison na ndenge olobaki nabetaka lisolo yango na beti ba oyo baza na kati ya la Grande Omega TV. Vraiment soki mpenza bozalaka na mentalité wana bolongola yango. Bolongola yango. Bosaka na masa mwindo ya libaya talo. Ba discussion inutile ezanga mutu na makolo na banda pona nini. Donc bokoti na minoka diable ka likolo mwasa pembe na mwasa mwindo.
bandeko totika soki nzambe asali yo pembe kumisa ye ya pembe ya kitoko mpenza otali mpe bazali ya pembe mpe apesa ye kaka pembe me soki otali obandi koluka komona moko defo kaka kokende na mosika te tala kaka elongi omoi ata mosusu elongi nini elingaki ezala soki na mwindu alingi azala komplike mawa nzambe abiki te apeseka te mpo elongi ezalaka meme emonana complication wana ebombama na se ya teinture bazali na bango moko bamindele bakolo mboka soki otali mpenza motobi nzambe mpenza oyo lisusu nini ozoyeba ndenge akodefinir elongi na ye te mondele ozoyeba ndenge akodefinir elongi na ye te oyo na préféré ye te na préféré poso mwindu na biso complexe nini soki topakola mafuta na biso mpo tobongisa teinture na biso eza mabe te. Thérèse Kibala ma grande sœur aboya mpenza kosimba mafuta kasi soki amoni kaka mafuta wana ebandi kotelisa ye ndenge aobwaka mo baseri moko na kini naopakola mafuta na nga naopakola GG sikoyo nasombi GG yango namoni ondire ezwanga esu bien te nayebisi ya Thérèse kabi ya Thérèse zwana mafuta wana opakola nao grande sœur abandi kopakola mafuta wana abandi omona changement na nzoto abi Emilie nge metulaki na kati ya mafuta na nge munde metulaki mave nge metulaki ma na kati ngi mutu loke telisa munde po loke telisa mimba na ngai yo me esepela na mpusu na nge mu yo me yoke shiba mutu ya viande grande sœur abwaka mafuta wana Thérèse Kibala abwaka mafuta wana mama Koki Kibala na Naomi weto yaya baleki ebele abwaka mafuta wana amoni ngo nani nasala yeje mwasa mwindu yi miliki mpiam na Londres tala botika tolukaka badiscussion mosusu tokenda kuna te ndenge bozomona deja omega na ndenge ya mabe te mwindu to pembe mutu mosu akozala ne mwindu atie na ye kaka apako ndenge atika pakome aza mwasi kitoko bote ebimi lisusu teinture wana esali esu bien me azalaki ne mabe te mutu mosusu azalaki ne mpe deja mabe bolimbisa mutu mabe na mokili aza te me ndenge kaka bandeko balobi na opesa bareponse na bango mutu mosusu omona mpenza ke aza mwindu ere azalaki mwindu azalaki mabe ere atie mpe te bokomoni mpe kaka aza ne mpe kaka mabe malgré kaka teinture kaka echange me aza na ye kaka mabe bazali soki otali mpenza bike oyo tioko malgré atie tioko bi esimbi te abongi te esimbi te abongi te bazali toraisonne makambo mosusu ovandi oraisonne ozotala mokili monde yango ekomi bizarre bakomi kotiela bato bapoison koboma bato na makasi makambo tokoraisonne yango nzambe kita osala oleki tovandi tobanda koraisonnaka kaka te nde soki oza pembe okelola omwindo oke enfer yo kasi kozala pembe eza kozala nini grâce
eza kozala na mbongo esta lumière esti tendance mwasa pembe ya kitoko sikoyo otali mpenza obike wi nzambakela bazali totika badiscussion inutile bandeko na ngai eya na litomba te toluka nde elongi ya nzambe na ndenge ya solo toluka elongi ya nzambe na ndenge ya solo moto akosa o te ke mwasi ya mwindu nde akokende affaire ténèbre mwasi ya pembe nde akokende nani lola lumière lokuta lovunu na bao lovunu bakotanda 10 ya pembe batandi 10 ya mwindu na kati ya pembe ata moso obimisa noka 4 ya bien mena ya mwindu okobimisa mpenza 8 ya bien ozosakana mwindu ya ngolo saint hydroquinone ebele yele otika kande nalobi mibali mosusu balelaka basi ya mwindu soki amoni mwasi ozalaki mwindu bandi kotelale apekisi yo mosusu bale j'aime pas ça pas comme ça ndenge lakandomela na père papa bana na ya Achille Manene soki kaka mafuta ezosala neti papa nalingelaki yo na mwindu na pembe te nakipembe te te ebandi mwana akati ndeko oyo ofindi basi ya mwindu senga bolimbisi loba nzambe alimbisa bonga nayebi na ngao te namona ope te nayebi te moto apesi nga lisolo soki aza couleur nini moto wana mpe oyo abimisaki lisolo soki aza couleur nini nayebi te soki mpe eza tioko soki eza mpe pembe normal nayebi te me tika kofinga basi ya mwindu tika kofinga basi ya mwindu wana badiscussion moko don bidon baide moko bidon ezanga motu na makolo moto asalaki basi bata mwindu azoba te keba wana olingi okorige azoba te keba ndeko tika bobeta masolo mosusu boluka badiscussion mosusu bokosala me na bacouleur te okozala na mpe omona mpe basi ya mwindu mpe otali me olobi kaka tika oloba ya kitoko te so osali bongo mpona kokretien semiki na oto belle sœur na yo senga ye pardon Jean-Flix Bassassan dans Dentelle 4x4 les grands journalistes à 4 heures Bambote Bele dans Dentelle Bambote Bele Dalian Fulumea États-Unis Natin Swang Bambote Bele na bino nyonso. Voilà.
Pona lelo tosoki awa la grande omega souhaite bino butu malamu na bandeko bakotala émission na butu journée malamu na bandeko bakotala yango na journée nalingaka bino trop. Des gros bisous à tout le monde, ma famille d'amour, mes ndeko d'amour. Nalela bino ya trop. Vous continuez à s'abonner, vous continuez à aimer, vous continuez à partager, à faire des commentaires et que ça la grande omega artiste na bino bien makas. Ba film na bino ezana nzela baga vous patienter pour bolia eloko kitoko. Voilà.